L'histoire des journaux de Kina TV, la championne, ma maman y a poto, mais ça n'a pas de problème. Maman a beau taki biso, maman a beau taki biso, à l'inga qui peut s'occuper la papa la biso ma cam. Muta moni biso passe, la tika la koumou na moutro, la tisanga bolingote. Afin d'y s'abiso na mboko ya poto, ngana lek na nga mobali poto kose la papa na biso ma cam. Tote, mine lek na nga mobali kouta loba waya. Waya, to boya. Olanda histoire ya jour o ka mama ndenge nyalinga kotisa bana na rando ya ye na mobali na ye boran. Bonjour, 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 bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, notre m'a dit qui n'a donné kando note était là kema fumbe en direct de la Suède. Gros coucou na ba abonné nyo sa di kina TV partout dans le monde et si ka bozali, je dis bienvenue na ba nouveau abonné, sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille, on parle de tout et de rien. Sans oublier les sponsors officiels, l'Ekina TV, mon vieux Benz, Benz, ou la moto Katalo, 4x4, la double pension, ya Suède, bana ya Congo, bana monde entier, boyo ka lisolo. Lisolo est outil pa ya moana, et pa ya leki. Alors, la championne, nan landi lisolo, ya papa, ou ya petit doigt de réponse. Donc, mon na nga liboso na s'abonne, mon kolo posa la kina live, na l'ekina pesa ou lisolo, ou elinga yoko me la biso. Maman ya boti biso, a voyajaka, a tika ngay, mwana mukie, na leki alandi ngay. Nga na leki na nga mbali toza na ekar ya 5 ans. Vraiment, na kolo ba teke toko li malamu, ya mwoko pe ba nzala, ya mwoko pe ba souffrance. Po maman ki nda ki Brazzaville, Brazzaville, Libreville, nda yoko kota poto. Donc, to bande ko fanda, e pa ya bakoko, me papo ya boti biso zanye na Kishasa. Donc, la championne, vi penza, ezala ki na nga malonga te, o na kolo belo, ezala ki malonga te. Des fois, vraiment, quand vous avez un peu de classe, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Maman, si vous avez un peu de temps, vous avez une possibilité de continuer à vous faire. Vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, donc vous avez un peu de temps, la fille a commencé à 12 ans, 11 ans, elle a dit maman, elle a bango. Aïe, tu as un mobile. Voilà, maman, bah, c'est à côté poto. Tant maman, côté poto, quand même, on dit quand même que non, vie, hein, y a bana, et comme quand même, moi, qu'on change, moi, bilo, quoi, qu'on y a, bah, zozangate, moi, bah, koli, zozangate, ce qui peut moutailler, kota la bango, moi, quelque chose, bah, n'est qu'on zangate. Aïe, la championne, attends, on a comment qu'il a 13 ans, mobile, maman, la bisou, a outa ki poto, ayaki. Ayaki paye mon côté, ayaki, na le, ki, na nga moussous, ya mobile, ou maman, botaki, na poto, po, ako la ki sa maman, ou ya ye. Donc, pour la biso par alliance, pour papa la biso wana, donc, aza moni moto, bato ba bota na retard, net na ba 45, 46, au bout de mwana liboso, donc, vraiment, ayaki na mwana mobali, ou azali na ba age net ya ba 2 ans, 2 ans, demi, pour la ksa, koko la biso azali maman na ye. La championne, papa ya boti biso, aza irresponsable 0-0, yagi, aza irresponsable moko biso noto tika la komona te, ngana le ki neto ande kotonga ye. Pour papa zana bo mezaka na Kishasa musika tena lupanga ba mama poza leka bolinga quartier ba bolinga bo mwana ba sente yo ala pre bo fandi bazonga ni ba eso ko sente mama aboti leki na ya mobali papa msa zale musika te tanto kufa banzala tanto tanga ba classe te wana papa na biso azala ki wana kana Kishasa quatre avenir après le panga maman la biso papa msa ndai ko fanda wana la championne mukolo msusu penza ona tika na souvenir a mabe na kei. Que nous relions la caca nzala et l'aura relié zala quitter la commune à l'opin ou à papa la bisso courant la bisso à yambi bisso quand n'est à la bombe parce qu'on a pas moyen belété papa le bioté fanda ou à zelanga naoya n'a fanny n'a pas d'ali bosso à l'opin ou à papa la bisso ko à sauta mire la championne n'a pas tika lika ouan à zoz et la papa ya qu'on servait n'a moi quelque chose pour la zoye banazala qui attend à ba 10 ou bien ba 9 ou bien ba 10 ans papa la bisso à sauta mire la championne. Abimela nzela sima. Fanda wana zela, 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 zela. Ti, tala kaka, kuka yuko lubate ya ya, kende apesi nga lipa na nguba. Po papa ya bino, na yebite, uko ndi mate ngande na botai. Ndenge wana. Oko ya penza boye, oye kunuka papa na bino, leki na nga zako bela, batindi nge pa kuko na biso na ye pa papa. Oya boti biso na Kishasa, po leki ya mobali ya zako bela. Na koya boye na luwike te, Koko bonjour, batininga po nani, le ki nanga zo salanya zo bila, nanya ko zambongo, po ba kenene nopita. Papa zana nini no, nakata ndap, mako yebi sabandeko na yeba lo ba kenazate. Wana koko aboti biso mama ya papa nanganda ko silika bime, yangu giya zalga boye po nani.
Giza la repani, moi non à beauté, oh, yemoka bota za malade, bah tindi poya ko pesa mbong, mbong on est mona na raté, ni awananda ko ni e pa banane, se kombo on wa sel raoni. Maman, la championne, nde na yo ki papa na ngaza nanda ko mazo tinda bato, balo baki, azata vi papa na zananda ko na koto ke no mona eko. Na koti pe na salon, azakuna. On a un bon côté, je vois un bon côté, on a un bon côté, papa a boti biso yé wana. Nde si koyo, papa, mobali a maman a biso a yé, a wouti poto a yé na lé ki na ngay. Donc la champion, na mona mobali bo boto ndeng wana te. Na mona mobali bo boto ndeng wana te la champion, tango to yé. Toko pe sa embo te, esi kaza lé ki na guest house, alo wiki tel. Le quoi les qui n'a bino aye bino te, il faut boza la langa, il faut boza la nini, boum mesana na aye, et sa la bino malam, boza bande, la championne. Vraiment, on a eu ba boto li boso, et sa la ki talaka ma lili, kli mezo beta ma kase ma lili bo lali, nde sa la kadre kimi, papa misa la la ki na divan, ngay, le ki nanga mobali, na le ki nanga ya poto ya mobali, donc biso misa tito la la ki na mbetu, il fallait ye asa la nini, alal. Na moule penda papa ye a fini ka biso dra. Ya zoni nena ki ta ki roulal. Donc bo boto moka ko sakana te. A comprenne ki tozala ki na reta la classe. A ya ki na panda ba vacances. A zoni biso messie. Ou fwa tangi sa biso. A zon pi sanga ba conseil. A tanki mwana mwasi. Toza ko bunda. Boko ya kaka. Vraiment ma be kaka liwa. Men su ki liwa te. Boko ya kaka boza l'ensemble. Na le ki na yo. Donc papa moko malamu. Papa moko malamu. Et puis koko nani pa. Mama bota papa na biso. Donc mobali ya mama. Donc a yamba ki biso pe loko la penda ba koko na ye. Toza ko kende. Donc malamu la championne. Malamu. Mama sali makambo. Ngayi. Na ki o voyage poto na leki. Na ngayi deja na aja 18 ans. Et se le kaki. Me po kaka. Makambo a poto bino mobo yebi. Mama na papa. Mobanye. Balongo la ki nga 10 ans. Donc na komi na poto na 16 ans. Me si na kousa ki 18 ans. Leki na ngayi. Azaki na 11 ans. Po ngayi na etoyone kar ya nini. Ya 5 ans. Pardon, la fille Azali a 18 ans, les Kazala qui moins de 5 ans, donc bah, je n'ai pas 13 ans si je ne me trompe pas. Mais, bah, kitsa qui moi, bambo, la poma kamba mikanda, boye bika en ambo kondenge, izalaka. Alors, bi la championne, le quoi qu'on look. Tant que peut-être, bah, démarche, ezo salama, ne maman la biso, a kota ki a contact, na papa ya boti biso penza, papa, père biologique na biso. Ba comme ko solola nde peut-être un peu bolingwe sali nini ezonga ki ngana yo toyebite bande toyebite tant to komi na poto papa wa ande ko beta biso 40 na kishasa la championne papa wa ande ko kipe biso te a comme ko nuka ko yebate de temps en temps santé na biso zande ndi eh moto zo boya so ko solola nai to zo boya na biso penza ngana leki na so tuleki na ngamo ba no baka waya yese ka to za bien kuna nini. Si vous allez en Kishasa, 4 avenues et vous êtes jamais au grand jamais, vous êtes en train de faire des choses. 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 Vous êtes en train de téléphone. La championne. Maman, na papa a boti biso na Kishasa. Vous êtes en train de faire des choses. Maman, vous êtes en train de faire papa na biso sika. Ba bota ki bana misato au total. A komi konuka matata. Ah, tout se comprendre. Te. Papa, benginga ya fani singa bina se comprendre. Te. Maman, na bino. Mais quand on solo, on a déjà posé moi c'est mon aîné, on a évité. Mes colonies ma camion sont aussi les acamabé. La championne, nous on a maman bani ko zongi la bolingo na e akalo zali papa aboti biso. Eh? Et comme tiens pendant yena papa ya poto benda bika, ma comme ko benda na. Quand ma cambo beti li solo, maman ya ko yebi sangana le ki nanga mobile kete, bana babonga akara baboka mana papa na bango. Ikabweza wa suki batu nibino bolo ba boye, bolo ba boye, bolo ba boye. La championne ngayi. Aza papa nangate. Na yipisa mama na vingana kwa oko se la mubali no makambote. Yagi na benga ke yagi. Me mubali no na benga ke papa po alakisa nga bolingwa papa. Liki na nga mubali palo bia bi mama. Makamnyo zo sala. Abi bino uza loko ba loka bino. Aza papa na bino te. Abi ata aza papa na biso te malakisi biso bolingwa loka papa na biso. Mama papa na kishasa ndo sala biso boya ndo sala biso banda sala biso bo yo ka mama boti sa beza ko zanga so aye na poto a zipe bo mona ke pete a wala sa bino bolinga papa biso to lobi to kono bana biso mabe o so linga so to loba mabe te na champion na poto za laki na ndaku na papa na biso ya poto na bana msuso mama boti na papa donc biso nyoso total 5 mama ba niko luka mavanga to biso to ko témoigner mabe contre papa na biso te la champion e ya ko sala ke bakabona na mama na biso papa na biso ya poto makabwa na mama biso meto telemele to bi to lingi na biso te po ba social ba komeko ya ba si sa social ba komeko ya na nda
bakume ko yala ndako po mama za stressé mobala sunga ka ete patati patata biso ba oto kola kitobi to tikala ko yeba likambwana te to pesi pe témoignage malamu tango papa bakaboy na mama papa za laki na droit ya bana ba leki na ngai azalaki na droit wana azalaki na droit wana makambo papa mama salaki lekela nga tellement la champagne na ebelo ka olobate na balaki na nga pe avant na salaki na longi na nga na ndako na bali papa na biso ayé o ya bota biso na kishasa ayé na poto papa ya poto bakabali na mama akomoke na ndako biso penga tout le temps na leki na nga mobali tout le temps tozalaki wana azo sala pe wana bakete ya aujourd'hui nga na kosala boza na ndako na baleki na yo tokozalana ndako donc biso nyoso 5 papa moko malamu la champion papa moko malamu za likanisité o bolingo papa botanga tikala ko lakisa ngai te bomo muta bomo na kosali mabe po mama na nga ba sentiment bolingo ne ezongi na papa akala te bana mabe bana ma bona mama bana mabe baloka bino o aboti bino za papa na bino te bana nyoso tuna mokili ba bunda ki ba boti na bomba za nsam bino bozo boya ngana papa na bino to za nsam o asali yo nini o yo ko boya ye asali yo nini mobali wa za irresponsable tikala ko kipe biso te eza pasta ki chasa ko lakisa bolingo au me kasi yo poza na bana a misato na papa siko bana na bazana zote ki bafanya na papa na ba mama lokola na yebite lokwa soki nini mutu e baluki ba yo kabwana papa na biso papa na biso ya kishasa aye la championne mama lelo alilaka po papa la ki se tous les couleurs mobala irresponsable na kishasa a koza la pire responsable makase a ona poto tous les couleurs la championne nga babala inga babala ingai na mboko ya poto na ipsi mobali muni loko ozo ya ubalanga oza na kombie mwana mobali alibi ana 1500 euro na libi beta mwana katikati otie na katikati okende ko pesa kuna mama na mobali na ye wana ngai pe awa mutoyo ifo loko la sini sini ya nini ya reconnaissance asale lenga mingi na tamukie na bomo inangai donc ngana o considere loko a papa la champion lo lenge mo bananga salaki izalaki na ko cérémonie te mais a chaki mbongo na envelope veste ya papa babilo ka mikie mikie aya na papa oyo abota ina bande ko mususu e pa ya papa na biso ya boko la biso e pa mobali ya papa ya mobali ya papa na ndako na ina appartement izalaka ko fita munene te to fandi ka kanet ko solola mo bananga bi misi envelope a pe singa na fokami na bi papa na signe ya reconnaissance ngai pona ngai wame kuzala nga plaisir soki olati oliepe mbongo na ngai liba kuna pe bango na bazoki 750 euro na biloka papa nyonso ndenge za biloka mama na ndako kuna baselenge mwa fita munene ko mama yambaki babukilo penda ndenge falaki me ngai na ndeko tenir la champion na ndeko tenir na biaza papa azala papa pona biso lelo to ono batokoli papa na biso wana kenda na ipa bala pe mwasi msusu mwasi na yasika na biso boye boye kuna papa botika mwana moko na mwasi na yasika donc cela veut dire ngai na sana baleki 6 na yambi ba nyonso na sangisi bango donc ba mama na biso soki ba boye na mibali ezaka ke balingo kotsa bana na ba bêtise biso to telema to lobi to lingite mama lokola kenda tutanisa motu papa sala ya minene la champion kokota mabala obe kokota koti ya wabimi akoti ya abimi akota abimi lelo baza ensemble te ekumale msusu anniversaire ya bana ya baleki na ngomona te boyi sa papa na bino akoye oya na ndako sala nini to fete eza fami to yebisa papa papa to kutana na maison pour fete l'anniversaire la msia mwana ok problème te me papa za na mwasi naye okomo mona ke non mama zolinga to chela epo ke bazonga na papa na biso ya poto me na osala ngote olalo la mwika yo moko boyi mo bano d'accord toza bana to kokota te mexico la champion ba mama ya poto ka ndenge wana mama na sasa ina ba camarade ba olu ka pe ba toxique bino bana mabe asa papa na bino te papa aboti bino sana ke chasa olebo bunda kutu ke mama na bino na papa bino baza na ensemble to ko bundela nini la champion na papa o ya tika biso asu papa tiki ngai leki na nga mobala zo bela sauter mire yagi papa nso a sauter mire o ye boye azana ndaka lo baki azate soki koko azali ndako reverser mwana naye yango gi azala boye pona ni mbongo naye mona na kana ndako atenie pa bana naye abima kendo kota kuna na kati papa no azapona na kati
papa ya bongo ndengai na kobete la tolo aza papa na nga na boss na boite mais ezala ka lolengo wana yango na yo pesa témoignage na champion ma kambolobi ba mama bazolukela ka bana ba problème e belé na ndenga osakana te ngai na leki na nga ya mobali heureusement tozala ki sage pe heureusement po to koyo lobe ka za papa boti biso te to mi mama na loyenge mais tolobi te asala biso eloko te alakisa biso bolingo kutu papa bota biso atikala jamais kolakisa biso bongo muta bongo to osala ye mabe po na nini yango na yo pesa témoignage na ngai yagi azana ya na poto kokota kaka mabala mama na biso simba mutu azuela ba tredi na ndenga osakana te o aba kende ko sala nini ko somba lopango na kishasa nesana bi mama yo yebi papa te yo yebi ete a muta changa rabino pe wane zali makambo akala muta changa yaya mbongo wane mona na te akosana ke ba brakai na kishasa kuna mbongo bayiba mama simba mtu afuta ka krediti le lomo bali azate yango na opesa témoignage na ngaba mama mi bali ko conduire bana na erreur biso pe mama boti biso na papa aboti biso pona ki chasse wana mama zo loba na papa ke bana na oba za banduki ya vina oba lingite ke ngana to sala ensemble o mona papa ko sala nini na ko benga leki na kuta mobali tanga yeba ki deja numero papa azate ko boya ko yamba na telephone yango bino bula sani yango bula sani no zoyi bisa mama na bino ke boye boye papa na so kande ko yazo sala bino basadaka seke po azala ki nango ngana ki chasa na na mbongo te zela ka soki na komi na mboka ndo ko mona makamna ko sala na ko lasa no ke nga papa na boti bino akoma pasale la bisu lokote la chapa e lokote yango ngana pisa témoignage na ngai ke biso wa sala biso bolamu aza papa boti biso te même bali ya mama na biso to boya ko kene ko funda ye nde mama ndeko linga to kene funda ye po makambo e beba bien na pota bengisa mobali na ki chasa. Mais malgré ça, ma cambe beba ki na ngou mela nzela na yemo. Biso to loba ma be ya papa na biso te ti lelo to za en bonne relation. Ti lelo na boti, donc ba koko ne ayaka. Donc c'est comme si azava ma pene se mon abiso la championne. Nous sommes ses enfants. Lui aussi il est notre papa. To za ne sengo. Nous avons passé les sortes qui a pisa biso papa ya mi balé. To za na biso ti lelo na moi si na ye, na moi na ba boti ba le ki na ngai. Donc vraiment baza bienveni na ndako awa. Ya ngana na pisa témoignage ki ba mama na biso. Ba linga ko sa biso na bere ya montu nyo sur la ndangai. Ozo comprendre vie au 15 ans, 14 ans, 13 ans, 10 ans. Ko sa le rien wana te poli kamba ma mezan ka mama na papa. To ko taka na bozo ba rando te. Vraiment la lingi bino ya trop. Un grand merci na bino ma oye bolandinga et vraiment là je dis merci na Chimi Makinesi catégorie 11 Loana Onekanda Rema Web Brigitte Osakonik Umba na PF Papa Bonheur Kokaba esa volonté wana esa bato bandimi kotia singa na kingo pona ko soutenir la championne sans oublier les sponsors officiels de Kina TV mon vieux Benz Benzula moto ka talo 4x4 double pression Marie Thérèse mwana mama yo bongona ngai toko ka bwana ndeko na nga na mbona ki na nga yote na live alobi na mbona ki yote donc yo mwebi live omi ndeko na osoka koti na muzindo ya moko na kuma kavele ko beta ni bakote mwana mama na mbona ki yote toka bwana pona ngo msiko to woti kala kayo na lingi bino atoa bon weekend na bino bye bye.